Bandeko na ngai, naye kosala video oyo mpo na kosignale basi nyonso, mpo na koalerte basi nyonso par rapport à basoutien tozolata. Basoutien oyo tozolata eza nde maladi. Basoutien, parmi basoutien tolataka misusu eza maladi. Po yo osombi soutien na yo, olati, oyebi te ke na kati ya soutien eza na makambo ya minene. Ngai na remarquaki ke soutien na ngai, nalobi mo natalaka kaka na ba video na ba WhatsApp ndenge bazotinda ba image, nabi bon nga mpe na bando koverifie ba soutien na ngai. Chaque soutien nakoma soki ndenge nalata fo na verifie na fina yango, nayeba soki eza na éponge to eza na liquide wana. Du coup naye koverifie, namona na soutien na ngai oyo na trouve ke eza na liquide wana. Na fini, na fini, na fini, na senti mpena ke eza na liquide. Ngabi ah bon, tikaka nameka kokata, natala soki eza liquide yango oyo totalaka na bavideo. Bandeko, nakati soutien na ngai, nakati, tala liquide yango oyo nalati kutu na bagan mpo nazobanga, nayebi te liquide oyo soki eza acide nini na kati, toyebi te. Nalati bagan, nalobi bon, il faut na signaler na monde entier, na bandeko basi oyo bazolanda ngai, bino mpe bokende koverifie basoutien na bino, boyeba eloko nini eza na basoutien na bino. Yango nalobi nakokata yango na miso ya bato nyonso, bamona biloko eza na kati ya basoutien oyo tozolata. Bon, yango oyo nazokata soutien, nazokata soutien. Bandeko, kokamwa, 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 kokamwa. Yo osombi soutien, oyebi kosombi soutien olata, nzoko olati maladi. Osombi maladi, olati maladi. Tozokende wapi? Tozokende wapi? Nzambe na ngai, tozokende wapi? Tokomi wapi? Koboma oyo baye koboma biso. Botala bino moko, botala makambo eyali awa, botala. Olati soutien, yokanisi olati soutien, nzoka oza na maladi na yo, ozokende kotelengana nango sans le savoir. Oza na maladi, ozokende kotambola nango. Bandeko, oyo nini? Oyo nini? Nzambe na ngai, likambo nini? Tosali nini na mokili oyo? Tosali nini? Tosali nini? Nkolo Nzambe, sunga biso, sunga biso. Nzambe na ngai, mbongo na yo moko esombili yo maladi oyo nyonso mpona kaka soutien ekóma kitoko, to soutien etelemisa bamabele oyo ekweya, toyebi te. Eza pasi mpe mawa. Donc yango naye kosala video oyo mpona kosauve bandeko, mpona kosauve bandeko oyo, bandeko nyonso ya basi, boverifie basoutien, boverifie basoutien na bino, boverifie basoutien, boverifie basoutien. Toza na maladi, tozotambola yango na banzoto, toza na bamaladi. Nzambe na ngai, olati, yokanisi olati soutien na yo, nzoka oza na maladi yango oyo. Oyo nini oyo? Nzambe na ngai, oyo nini? Oyo nini? Osombi soutien, osombi maladi. Yango nasali video oyo mpona koalerte na basi nyonso, bandeko ya mibali oyo nyonso akotala video oyo, asignale ndeko na ye ya mwasi to asignale na mwasi na ye, baverifie basoutien nyonso bazolata. Basoutien nyonso oyo tozolata, fo koverifie. Soki oremarke kaka ke soutien eza na liquide oyo, en tout cas fo koluka solution. Liquide yango na kati eza lokola huile, lokola gel. Nakataki oyo ya tour ya liboso ya soutien oyo. Boyebi bana poto lokola bazalaka mayele, mwana akoti na internet, ake kotala liquide wana, balobi oh Yesu, zwa yango bien. Zwa likidi ndenge ezokita. Ozomona ndenge ekita? Botala likidi oyo, yango oyo. Likidi oyo. Mwana nga akoti na internet, amoni ke likidi oyo ezo provoquer cancer. Liquide oyo ezo provoquer cancer. Vivi. Beta otala esika na balobi ke liquide oyo eza na soutien-gorge, ça provoque le cancer. Eza pasi. Eza pasi bandeko na biso. Yango oyo. Yango oyo mwana akoti na internet. Mwana akoti na internet balobi il paraît que le gel contenu dans le poche de rembourrage de soutien-gorge donne le cancer du sein. Tosuki wapi, tozokende wapi? Tozokende wapi? Tozokende wapi? Toyebi te. Soki yango ezo provoquer maladie to te. Donc Nzambe asunga biso. Nzambe asunga biso. Toyebi te tosali nini na mokili oyo. Bandeko, bo partager video oyo. Bo partager video oyo bandeko nyonso batala ba soutien na bango, ba vérifier ba soutien. Oyo eza maladi tozotambola nango, olati kitoko, ozokende ozodenda. Nzoko oza na maladi na kati ya nzoto yo ozoyeba te. De soutien oyo maladi na maladi. Nazwi nalobi nalati soutien na ngai ngai wana. Nazotambola nazodenda, nzoka naza na maladi. Bandeko, tosala attention. Tosala vraiment très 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 attention. Tosala vraiment attention, tomikebisa. Po mokili oyo toyebi te ekosuka wapi. Tozokende wapi, tozosuka wapi. Osala boye mabe, ozongisa boye mabe. Bakomi koboma biso sikoyo na ba soutien. Yango lelo cancer du sein ekomi kaka partout. Fille ya kobela su maladi mosusu te, ekomi kaka cancer du sein, cancer du utérus, cancer de poumon. Yango oyo olati soutien nzoka ndenge evandi na nzoto wana ezokota malembe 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 malembe, yo ozoyeba te. Lobi lobi mabele ekomi pasi, lobi lobi mabele ekomi ba douleur. Tout ça c'est le soutien, tout ça à cause du soutien, soutien-gorge. Ce que nous portons aujourd'hui, c'est la maladie. Faisons attention avec le soutien que nous portons maintenant. C'est la maladie. Bo partager vidéo oyo. Bo partager vidéo, bo partager pour na sauver milimo ya bandeko. Bo partager maladie na maladie oyo, maladie na maladie, ta la maladie. Boyi. Pourquoi pas batiaki kaka ba éponge? Toyebi na soutien batiaka kaka ba éponge, fallait batia ba éponge. Tango batie éponge, bazwi oyo babombi na kati. Cela veut dire il y a quelque chose qui est caché là dedans. Donc il faut tout ça attention. Tout ça vraiment très attention na ba soutien tozolata. Oyo eza liwa, eza kufa. Merci na bandeko ba kozwa vidéo oyo, bo partager, bo partager, bo partager, bo partager pour na ko sauver milimo ya bandeko na biso. Merci, merci. Ciao. So, je vais